Congo Kimia TV. Bato ya kunki bandimaka mpo ezomonana oyo balobaka bos kunki emonanaka na mokongo lokola kipekapeka. Okowangana ndenge nini kaza na kunki? Ata alati sengle, ata alati manto, kunki ekobima. Wana koma ofinga ye. La bouche autorisée wana, moto azalaki kopotana na nga, mais akufa na miniti oyo, aza na mbetseke mpe ya soname. Oyo wana botangaka wana aza miette poussière, nakipaka ye te, nga nakalkulaka ye te. Tala kutu ye moto alingaka akipe badossier na nga, ngai akipaka ye te mpo écart ya molai. Tala kaka, oyebi stade epa bato babetaka balle, 80 000 personnes baye kotala balle neti na stade ya Barcelone. Siko ngai nao gérer 80 000 personnes. Par exemple, eloko nalobaka, recevez, boluka baarchive ezali. Didier Masuki asalaka vice versa, ye aza komibenga ye chroniqueur, ngai boss kiboss ebandili. Congo Kimia TV. Tokangi vie Zoro awa na soirée. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, le vieux Gege, Nzambe na ngai, vieux Zoro, bonjour. Bonjour, bonjour. Nalobi bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Vieux Zoro, obalisi. Nga nabalisaka kaka, verbe wana ekotaka na palais na nga pamba pamba. En tout cas, vieux Zoro, soirée elekai ndeni? Carré carré na ndenge ya moke te. Mokili ezoloba nga na bandi yango, baplein wana mpe nasukisi yango. Oyo akosala aya kokatanga mosapi oyo, so akoki plein wana aya kokata. Amonaki. Vieux Zoro, babi les news de star etondi kaka na fête ya video ya fête ya mwana na bajournaliste oyo bayaki. Mpo nalakisaka bino ke nga nasangisaka bato barando na ye na bango tiawa, nabongiseli bango preuve ane ke alo nga nasangisi bakomekome. Omonaki José de Londres? Tomonaki ye na bavideo. Azalaki mpe na munduki na ye. Et puis ba Anelika, Ballon d'Or, pecho oyo mpenza alingaka bare ngai na nzete, nasalisi bango réconciliation na Chantal Bola, bomoni yango. Yo mo moto oluka ye makambo yango ti. Nalukaki makambo te, mpo ye aprovokaki nga. Alingaka abeta nga nzete mpo nabeta ye, mpo bakanga nga lokola mopao Kofi mpo nalibere ye. Eyaki cop. Ecop bino na bacop, vieux Zoro, babi yo grand piaker. Likambo te, so nasali mpiaka na nombre ya bato bazalaki awa, bangaki bamela nini? Soki nazalaki mpiaker, banga badame nini? Donc nalesi bato, namelisi bato ntina ntongo, bamemi mpe na palais oyo na bana na bango na bandeko na bango bayaki te. Mpiakere na nini? Il faut nasomba nini? Motu ya train to nasomba avion? Limousine na avion. Vieux Zoro, babi le news de star page oyo, Nzambe na nga, tokende gauche, le news tozo vieux Zoro, tomeli mpe pema te. Page yango ezala nzoka nde ya yo, toyebaka te. Te, nayebisaka bino, le news de star congolaise ezalaka ya nga te. Moto moko andimaki ndoki aza te. Bato ya kunki bandimaka mpo ezomonana oyo balobaka bos kunki emonanaka na mokongo lokola kipekapeka. Okowangana ndenge nini kaza na kunki? Ata alati sengle, ata alati manto, kunki ekobima. Wana koma ofinga ye. Mais bino bolingaka vérité te. Kotangaka motu wana te, aza adversaire te, hein? Aza adversaire te. Oza na problème na vieux la bouche owanga voani. Donc eza lokola ozocompare équipe ya Yverdon na FC Barcelone. Ye aza équipe mpo abetaka balle, mais aza moto akotangaka te. Mama na bango kutu, chéri na nga la bouche. Ela ela, nabotola micro to natika awa, makambo ya bamama ekoti awa, zeke eyindiwa. Mama na bino la bouche autorisée wana, moto azalaki kopotana na nga, mais akufa na miniti oyo, aza na mbetseke mpe ya soname. Oyo wana botangaka wana aza miette poussière, nakipaka ye te, nga nakalkulaka ye te. Tala kutu ye moto alingaka akipe badossier na nga, ngai akipaka ye te mpo écart ya molai. Tala kaka, oyebi stade epa bato babetaka balle, 80 000 personnes baye kotala balle neti na stade ya Barcelone. Siko ngai nao gérer 80 000 personnes, yo okende kocompare ngai na ye moto soki ya bacombien? Non. Ye aza moto akotangaka ye te. Donc voilà, tokangi vieux Zoro a na kati ya salle oyo esika mariage esalamaki. Mariage elekaki kitoko kitoko kitoko. Bino mo bomona ba video ntango ebima sur YouTube. Donc voilà, vieux Zoro awanga na bi mutu andimaka kindoki aza te. Boke etudier na bandako na bino. Vieux Zoro, mpo na nga olobi nini? Te, me yo oza mopepa sika. Ndenge nafulaki yo, nalobi omata sikoyo berere kaka oza nango. Nga abombaka te, nga alobaka polele ya tige. Toyekola avec le temps. Tige oyo eza na moment nango, na minuit nde batiaka yango boye. Me boye ndenge ozotiela yango boye, yango te. Il faut tiaka na se même mpo na yo moko. Na minuit batiaka tige mpo na nini? Banane, ozolia banane. Tolongoli micro mpona koevite makambo. Donc voilà, ba gros bisous na bino bato balandaka biso. Donc voilà. Donc avant na tosisa, question moko très capitale, vieux Zoro, entre biso: est ce que bosolana na Didier Masuki to boyokana? Alors, Didier Masuki, bobosanaka te histoire. Bozela, vieux Zoro, ye nde moto afula bo babi Didier Masuki moto amatisa mpo zero ozalaka boye. Vieux Masuki aye atie boye. Siko vieux Zoro, yo benda rando vraiment encore, yo vieux rando, vieux gege azalaka na ye. Te, wana histoire wana okochange yango te. Na histoire ya miziki, napesa exemple. Donc eza lokola Emeneya na kati ya Viva la Muzika, ayaka na kati mpe ya masolo na ye, idéologie, amatisa mouvement à l'absence ya Papa Wemba. Nga namatisa eloko wana. Par exemple, eloko oyo nalobaka, recevez, boluka baarchive ezali. Didier Masuki asalaka vice versa. Ye aza komibenga ye chroniqueur, ngai boss. Kiboss ebandi lelo te. Donc nazalaki lokola, soki bolingi, Bernard Tapi na compagnie ya Adidas. Bernard Tapi apesaka kaka, apesaka kaka, apesaka kaka. Adidas ezalaki ya monene, ayaki kokwea kaka mpona coupe ya bale oyo ebetamaka ya Coupe d'Europe. Mais sinon ye te moto afulanga, nabima kuna. Owangani ye? Te, te, te. Marie Loko ayaki na sali te parce que manzaka na ye ekweyaki. Nabonanga par nabonanga ba problème. Ah! Manzaka. Manzaka vraiment? Ouais, manzaka ekweyaki, ba ongle. Donc ayaki, ntango amataki metro epa na biso, atiaki porte mpo afina bouton mpo porte efungwama. Alors manzaka na ye efinanaki, aperdaki 3 manzaka. Akoki koya na 8 manzaka te, 7 manzaka te. Et ça appelle l'autre, hein? Nakoloba mpe te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc, chers internautes, beaucoup de biso toujours na Congo Kimia TV chez le boss Orgazi Manata. Donc, bah, gros bisous na bino. Ensemble avec Vieux Zoro, Topesi, bah, ciao! Cheval sans tache, mbote ya kabaka. Mère cheval, sans tache. Mambote ba mère cheval sans tache, babi yonde vrai chéri, babi yo loboko pete motema vieux Zora biala. Le vieux Guégué. À plus. À plus. Adieu, au revoir vieux Zoro. Ya lela ye kaka bongo bien na biso. Merci, merci na Orgazi Manata, boss na biso mpe ya Congo Kimia. Tala kaka ye na minute oyo ana vitesse ya Talis. Ya TGV. Ah, yo TGV, ye nde Talis. Ok. Différence il faut ezalaka te. Faut ezala. Rôle le news. Ya koinforme bato. Oinforme biso. Ya koinformaka kaka bato. Ya koinformaka kaka bato. Yo babi le news olinga rando rando rando. Bon, tokoma sukuna te po towela temps et puis awangana ne kaka ne akontinue ne kaka kowangana. Donc ba gros bisous, à plus. Bye bye. Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive, sociale et surtout en temps réel.